Shalom, shalom, bien-aimés dans l'éternel, shalom, shalom, nous sommes très contents. Esengo etondi biso na mitema, kopusana liboso na bino, pona kokabola maloba na Nzambe, ezali esengo, parce que mosala ezali kobenga biso. Oui, les devoirs nous appellent, comme on dit en français, en anglais on dit duty call. C'est l'appel du devoir, ou les devoirs nous appellent pour servir Dieu. Tozali na esengo kokutana na bino lisusu ndenge tomesana wana tozali kokabola maloba na Nzambe na sije oyo tobandaki pe tozali komona ndenge Nzambe azali kosunga biso. Oui, bien-aimé, merci mpona yango. Alors na ntango oyo liboso tokota na sije na biso ya lelo, tomibongisa tolongola distraction pembeni na biso, tomibunza na maboko na Nzambe, senga présence na Nzambe, loba molimo mosantu yaka kati na ngai, molimo ya kosunga ngai po ete nalekisa ntango kitoko liboso na présence na yo. Oyo ozali Nzambe ya makoki, ozali Nzambe ya nkembo, mokonzi ya kokana nyonso tu. Alléluia. Merci. Tango bana bato bakokata tina, ntango bana bato bakokata tina, po ete topusana pembeni na yo mokonzi. Nabungisa eli mokonzi, merci, tozali koleka batango apasi. Bamosusu babungisi elikia mpona kufa, we ekoteli bango kati na mabota, kasi simba kondima na biso etangwa te mokonzi na bomoi. Tolingi tango ezala na maboko na yo, tolingi tango ezala na maboko na yo, yo mokonzi na nkembo, mokonzi na nguya, yaka Nzambe maloba tokoyoka po simba kondima na biso etangwa na yo te. Yo zali Nzambe na nguya. Zinganga mokonzi, bomba ngai Yesu, maloba oyo nalingi koyoka petola motema na ngai. Makila na yo sikolanga mokonzi, nazala peto iko na ngai. Zinganga mokonzi, ngolu na yo nde nazala ngo bosenga na pokwa lelo. Ete naloba liloba oyo tye na motema na ngai, ete natatola liloba iko na ngai. Nafukami otekimela solo seyo, nafukami mokonzi, nasengi ngolu kozepa na yo. Ata tango molili ekoti na bomoi, nasengi ngolu na yo na pokwa lelo mpona maloba oyo elingi kobima. Haleluya. Zinga mokonzi, molimo na yo apesa mayele, molimo na yo apesa bwanya, molimo na yo afungola mitema na biso po tososola. Haleluya. Iko na ngai. Zinganga mokonzi, zinga liloba oyo elingi kobima, esunga mitema na biso mokonzi. Haleluya. Zinga liloba oyo na kombo na Yesu. Amen. Merci molingami, lokola tolobaki tozali na sije na biso oyo tobandaki tozolobela sur kufa la mort. Bongo lelo tozali na thème moko important, tokolobela sur la première mort et la seconde. Donc c'est-à-dire la première mort et la seconde mort. En fait, c'est quoi? Point d'interrogation na biso ezali sens ya kolobake ezali nini la première mort et la seconde mort. Tolobelaki yango déjà tango tobandaki Mateya, tolobaki ete
todemonstraki te ezali na ndenge mibale, kufa moko eza ya molimo, kufa moko eza ya nzoto. Pe tolakisaki na baverse mibale, tango Nzambe alobi ete boutaki na mabele bokozonga na mabele, wana Nzambe azoloba likambo ya nzoto. Il parle de physique. Vous êtes venus de la terre, vous rentrerez dans la terre. Nzambe azoloba pona physique. Et tango Nzambe azoloba ete mokolo bokolia yango bokokufa, tozomona azoloba mingi spirituel. Topesaki ba verset oyo ezali kolanda. Alors tolobaki ete mort spirituel ezali kokabwana ya moto na Nzambe na bonzambe na ye. Contrairement à mort physique, ezali kokabwana ya physique na spirituel. Kokabwana nzoto na esprit. Tomesa koloba mingi molimo esprit. Alors, mort spirituel ezali kokabola biso na Nzambe. Soko tangi Esaïe akoloba ete Esaïe 59, 1 à 2. Bible koloba na biso nini? Bible koloba ete ce sont vos crimes qui vous séparent de Dieu. Et ce sont vos péchés qui cachent la face de Dieu. Qui fait que la face de Dieu soit voilée pour vous. Ezali masumu nde mutu ezali kokabola bino na Nzambe. Awa balobi nanu likambo ya koboma bino te na nzoto, me kokabola bino na Nzambe. C'est-à-dire, bazomonisa biso mort spirituelle, kufa ya molimo, ezali séparation ya mutu na Nzambe. Tango tokolobela nini kabolaka moto na Nzambe masumu. Adam na Ève bazalaki séparés na Dieu à cause du péché. Masumu ezomema kufa na nzoto, ezomema kufa na molimo. Ezokabola biso na Nzambe, ezotindika biso mosika na Nzambe. Alors soko tangi malamu, kende kotanga Romains 5, 1 à 21, okomona ndenge nini Nzambe azali komonisa biso que nous étions tous morts à cause de nos péchés. À cause de nos péchés, mais Dieu nous a donné la vie par son Fils. Tozalaki biso nyonso ya kokufa. Tanga azoloba ke no tozalaki biso nyonso ya kokufa, azoloba te ke no tokufaki na nzoto. La Bible ne parle pas de la mort physique. Azolobela kokufa ya molimo. Ça dit biso nyonso tu, yango Romain elobi ete tous ont péché et sont privés de la gloire de Dieu. Tozali biso nyonso ya kokufa. Mais Nzambe asali biso ngolu, tozonga na présence na ye. Donc, tozomona wana séparation ezo salama, na mort spirituelle, c'est-à-dire moto akia mosika na Nzambe, moto moye akoma esika Nzambe ezali te. Moto babengani na lopango na Nzambe, hallelujah. Eza lokola Adam na Ève, tango basali lisumu Nzambe alobi na bango keno babima. Parce que place yo bafandaki na jardin d'Éden, ezalaki esika oyo ezali saint bulisami. Ekokaki te bata masumu bazala wana. Okoki kozala mutu ya masumu te, ozala na Nzambe esika moko. Non, Dieu n'aime pas les péchés, mais Dieu a besoin de pécheurs. Nzambe azana posa bato yo, baza basumu ki balingi babongola mitema. Mais Nzambe akopéraka na masumu te. Alors, mort spirituelle est un héritage que nous avons reçu de nos ancêtres. Adam, ce que Tangiango n'a recommandé bino, la mort est venue par un seul homme et la vie est venue par un seul homme. La mort est venue par Adam, la vie est venue par Jésus-Christ. On parle de mort spirituelle d'abord. Oui, mort spirituelle. Oye nanzela na Adam oto kabwani na Nzambe, mais bomoi spirituel pe eye nanzela na Yesu Masiya. Yango wana Yesu akoloba na Nicodème na Jean 3 akoloba na eke non, je te dis, si tu ne nais pas de nouveau, tu ne verras pas la gloire de Dieu. C'est-à-dire, ceux qui ont botamité, hein?
Soko orebotami te, okomona nkembo na Nzambe te. Pourquoi? Parce que moto nyonso to abotami na mosuni azali mosika na Nzambe. Quel que soit bolamu na ye, quel que soit oyo azosala, azali mosika na Nzambe pona nini abotami na lisumu. Abotami kati na lisumu. Et yango wana na 1 Jean, Nzambe azali kopesa biso occasion ya kobotama na makila te, na lisangana te ya mwasi na mobali, mais na volonté ya Nzambe. Lesquels sont nés ni de la chair, ni de la volonté de l'homme, ni du sang, mais par la volonté de Dieu. Kobotama tozobotama ekokozala na makila te. Parce que so ezala na makila toko hérité makila alors tokozala so batabasumu. C'est pourquoi Jésus est né de Marie. Il y avait ni la volonté de l'homme, ni le couplement de l'homme et la femme, mais abotami na mwasi. Nzambe asaleli kaka mwasi po ete makila na Yesu ezalaki ya bonzambe. Yango wana ezala makoki ya kosukola biso. Donc moto nyonso tu oyo azala Yesu te na bomoi na ye akoko pusa na pembeni na Nzambe te. Akoki pe kokoma mwana na Nzambe te. Yango Bible lobi ete à tous ceux qui l'ont reçu, il leur a donné le pouvoir de devenir enfants de Dieu. Alors, eloko liboso na lingi toyeba awa, notre premier problème ezani. Notre premier problème c'est l'homme moto aza na souci ya nzoto mingi parce que tozolobela likambo ya kufa. Tolingi to comprendre makambo yo. Po soki to comprendre makambo yo eko changer attitude na biso makasi vis-à-vis na kufa. Tokozala te komona batu, komona lokola ke non, kufa eza suka ya makambo nyonso tu. Nzoka, soko tozwi connaissance, tokoyeba ke kufa eza nde ebandeli ya makambo ya kitoko. Alléluia. Biso tolingi kobatela nzoto mingi, toza nzoto. Alléluia. Toza nzoto trop ezengeli tozala molimo. Nzoto molimo, oui, parce que toza na nzoto. Alors, tant to comprendre makambo yo tokoyeba ngo spirituellement. Eza donc nalobi ete tozolela mingi nalobaki yango, tozolela mingi nzoto parce que toza penché na nzoto, parce que na molimo to obotami te pe toyebi te avantage ya kobotama na molimo. Yesu alobi na Jean 11:25 alobi ete celui qui croira en moi, il aura la vie même s'il mourra. Même s'il meurt, il aura la vie en lui. Oya kondimelanga akozala na bomoi ata akufi. Parce que Yesu alingi kolakisa biso avantage ya kobotama. Kobotama lisusu po bomoi na biso ezonga sur le point spirituel. Tozongisa contact na biso na Nzambe parce que Dieu est esprit et ce qu'il adore et ce qui le prie et ce qui demande à lui et tout ce qui s'approche à Dieu doit être aussi, doit le faire en esprit et en vérité. Nzambe aza molimo, yo koyana mosuni na yo te po okota contact na Nzambe parce que Dieu n'est pas charnel, il est spirituel. Yango wana contact ya Nzambe kosalama na yo. Alors mon spirituel ezali kokabwana na Nzambe. Mon spirituel ezali kokufa na kati na yo, c'est-à-dire molimo na yo to esprit na yo ezali susu na contact na Nzambe te. Tango tobotami na Nzambe nde tokomona ete tobotami batasika. Yango komona tango tozolela bato bakufi, tozolela bango pe neti tokufa na bango parce que toyebi te bolamu nini ezozela mutu akufi kati na Kristo. Nazali ko partager na bandeko moko na yebisi bango na lobi leur moko bolimbisa makanisi nange ekomaka on dirait tozali ko empêcher bato bakufi kati na Yesu bakendo mona bolamu na bango. Mais ezali kaka bomoto. Mais ata bongo soko Bible ezo reprocher biso alobi bolela lokola bapakano te devant le mort
Ne pleurez pas comme les païens. Parce que nous avons l'espoir. Nous connaissons c'est quoi la mort. Lazare a koufi, baobenga Yesu, Lazare a koufi. Yesu alobino, Lazare ne dort et ne meurt. Lazare n'est pas mort, mais Lazare, il dort. Au sujet de ceux qui dorment, apôtre Paul Azo Banava Thessaloniciens, n'ayez pas de soucis au sujet de ceux qui dorment. Alléluia. Bon mitungi sate pona ba oyo balali pongi. Voilà un terme. Alors, ce que la neto bomanzoto alors que mutu wana lali pongi. Alléluia. Alali na ye pongi akola muka. Alors, tout ce que malem mais au comprendre, tout comprendre que o ezali important, ezali séparation ya molimo. Tolela mingi tozana souci soko milimo na biso ezali na maboko na Nzambe te. Wana nde ezali bisika oyo tosengeli tolela mingi. Wana ezali bisika oyo tokoki ozala na souci. Mama zala na souci ya bana na yo soki bakufa na molimo, c'est-à-dire bayebi Yesu te. Zala na souci ya mobali na yo soki akufa na molimo, c'est-à-dire ayebi Yesu te. Abotama nanu te. Il faut rebotama, alléluia, renaître de nouveau. Babi renaître parce que moto aza na bomo ya kokobotama lisusu te. So basengi moto abotama elingolo bakena moto wana aza ya kokufa. Yango Yesu alobi na Nikodeme ke soko botami mbala mibale te. Po mbala liboso ntango obotamaka na molimo okufaka. To mbala liboso ntango obotami kaka na nzoto me obotami nano na molimo te. Oh oui. Yo kanisi ke na bungi te. Nazoloba makambo oyo nayebi. Mbala liboso ntango obotamaki ezalaki na molimo. Et na nzoto. Mais molimo na eza na ya kokufa. Yango il faut rebotama na molimo. Tu dois renaître en esprit. Alléluia. Oh Nzamba pambola yo. Est-ce que yo zali vivant na esprit? Est-ce que vous en avez bon moi? Nazolo bela bon moi oyo te. Bon moi Yesu apesaki alobi je suis venu afin que les brebis aient la vie et qu'elles en aient en abondance. Ndenge nino ko pesa mo moi na moto aza déjà na bon moi. Non. Mais Jésus ne parle pas de cette vie, il parle d'une autre vie, la vie éternelle. Il parle de la vie qu'on peut avoir avec Dieu quand on se répand, tant au bongoli mutema. Bon moi se koti oui, bon moi se bandi molingami. Alors, na Bible bazolo be la biso likambo moko. Le quoi tolobaki na titre na biso tolobi était la première mort et la seconde, c'est-à-dire la première et la seconde mort. Alors, Bible zolobela biso ke non, kufa ya mibale. Alléluia. Kufa ya mibale. Dans ce totangi malamu, tokomi na trois kufa. Kufa ya nzoto, kufa ya liboso ya molimo, pe kufa ya mibale. Wow. Donc, la première mort. Parlons de mort physique. La deuxième mort, c'est la mort spirituelle. Et la troisième mort, et c'est la seconde mort. Donc, tozali na deux morts spirituelles. Tozana kufa mibale ya molimo. Yoka Bible na biso na Apocalypse chapitre 2 verset 11. Que celui qui a des oreilles entende ce que l'Esprit dit aux églises. Celui qui vaincra n'aura pas souffrir la seconde mort. Alléluia. Wazala matoya yoka maloba oyo nkolo azali koloba na bato. Weto oyo akondima yango akokufa na mibale te. C'est-à-dire kufa eza mibale. Donc bazolobela kufa ya molimo mibale. Tokende to comprendre, allons-y bien-aimé pour tomona. Alors lokola tolobela ki kufa ya liboso touti kolobela spirituel. Alors siko tozolobela kufa ya mibale parce que kufa ya nzoto tolobela ki yango déjà kufa ya mibale yango balobi la seconde mort. Enfin tomeka komi tuna mutuna. C'est quoi la seconde mort? C'est quoi la seconde mort? Ezali nini? Alors seconde mort ezali séparation éternelle entre Dieu et l'homme. Ezali ko intervenir nini tango nini? Ezali ko intervenir tango moto akufi. Na lobite ke non moto nyonso akufi seconde mort. Nzambe ndenge asalaki moto, Nzambe atiaki te ke moto azala na bokabwani na ye, c'est-à-dire moto akufa na molimo.
e yango komona ntango moto akufi na molimo nzambe abongisi badisposition oyo ekosala ete moto azonga lisusu na bomoi moto ase repentir asali badisposition oyo ekosala ete ezongisa moto epa na nzambe yango bible oloba biso na Jean 3,16 Dieu a tant aimé le monde il a donné son fils unique bokanisa na Ancien Testament ndenge nzambe abongisaki bangombe banini tout ça seulement mpona kopermettre moto azonga epa na ye donc kufa ya liboso ya molimo ezali kopermettre moto azali na occasion ya kozonga epa na nzambe azwa bomoi lisusu. Mais quand on parle de la seconde mort ezali tango moto aboyi kondimela nzambe alors que azalaki ya kokufa déjà soko kufa na nzoto intervenir aleki mbala moko na seconde mort. La seconde mort on appelle ça étant de fait on appelle ça Gehenna bazobenga yango pe lifelo. Esika oyo bato bakozala libela na libela bazali kolela bazali koswamino bazali koluka kufa me kufa kozala te. Dieu va retirer la mort. Alléluia. C'est ce que la Bible dit. Nous en parlerons. Alors, Nzamba salaki moto azala bien aye. Lokola moto abunga ki ya Nzambe a multiplié ba occasion pour être moto à récupérer. Avant à kufa na nzoto azonga na bomoi de peur que akokende na seconde mort. Alors, différence yamakasi ezali entre la mort spirituelle et la seconde mort ezali na problème ya mort spirituelle. Koka bwana ya liboso na Nzambe ndenge na Nzambe azopesa mutu ba opportunité ebele ya kobongola mutema. Donc soki ozali akokufa na molimo alors que ozali na nzoto na yo ozali ko vivre donc ozali na opportunité ya kozongisa bomoi po ete tango kokufa okende na bo kufa ya mibale ti. Est-ce que je me fais comprendre? Soko ozali na bomoi neti nga na yebi Nzambe te. Je donne un exemple pour nga na yeba Nzambe kala. Alléluia. Soko nazali lokola nga na yebi Nzambe te alors soko na kufi ekomi irréparable. Bakosala ba 40 jours. Donc on a kei nazali candidat na seconde mort. Donc pour na koloba na langage moko simple, la seconde mort to kufa ya mibale ezali kokende na lifelo. Ezali kozala esika oyo kosuwa mino ekozala. Bisika oyo liwa ekozala te. Bisika oyo passe ekozala. Alors, Nzambe apesi biso bomoi. Na 1 Jean 5, 12 à 13 dit Dieu nous a donné la vie et cette vie se trouve en son Fils. Celui qui a le Fils a la vie éternelle. Celui qui n'a pas le Fils n'a pas la vie éternelle. Je vous ai écrit ces choses afin que vous compreniez que vous avez la vie éternelle, vous qui croyez au nom du Fils de Dieu. Alors, Nzambe apesi opportunité à bomoi ezakati na Yesu, soko bongoli motema ozwi bomoi wana. Mais il y a un délai bien aimé. Kozelango pona libela te parce que soko liwa ya nzoto ye ozali candidat na seconde mort. C'est la perdition éternelle. Lifelo, l'éton de fait et salma pona batote. Ça a été fait pour le diable et les anges déchus. Et ça m'a pas battu. Mais malheureusement, ezali na bato oyo bandimi na bango kokende na lifelo. Alléluia. Bandimi na bango kokende na lifelo. Molinga misoko yebi ete na bo moi na yoza na Yesu te. Dieu te donne l'occasion alors que tu es vivant. Dieu te donne l'occasion. C'est pourquoi la Bible dit, si vous écoutez la voix de Dieu, n'endurcissez pas votre cœur. Soko zali koyoka mongongo na Nzambe koyesa motema na yo makasi te. Nga tango na nga nano kokite mukolo kokoka na kobongola motema. Tango na eza mukolo nini? Na calendrier Nzambe ayebisaki yo mukolo nini kozala tango na yo.
soki ozozela ntango na yo kobongola motema, eske oyebi na calendrier ya nzambe okokufa mokolo nini? Parce que soki okufi nano obongoli motema te, c'est l'irréparable. eza lokola nzoto ekufi bakosala so eloko moko te. Ndenge moko pe soki okufi obongoli motema te, on ne peut rien. Ata babeti ba prière, ata bato bayina bazambala. Pendant ce qui combien de temps, babeta ba prière ya ndenge na ndenge, ekosala eloko te parce que tango nzamba pesaki yo ezali na suka na yango. C'est-à-dire au consommer tango na nzambe, au profiter na tango na nzambe te, au saleli tango malamu te, alors bakolekiseo na lifelo. Nalingi natanga na bino bolimbisanga, natanga na bino na Apocalypse chapitre 21 na verset ya 8 poto yoka nini bibi ezali koloba na biso. Bien-aimés, c'est le temps que Dieu nous donne pour que nous puissions changer notre vie. Ezali opportunité nzamba azopesa biso po ete bomoi na biso ezwa bomoi ya sika poto kima liwa ya mibale. Liwa ya mibale soko koti kuna ata ndenge nini okobima te parce que ezali suka ya makambo. Kuna kolela pe koswamino bisika oyo bato bazali kuna libela na libela bazali komona pasi. Écoute ce que l'Apocalypse dit. Mais pour les lâches, les incrédules, les abominables, le métrier, les impudiques, les enchantés, les idolâtres et tout le menteur, leur part sera dans les temps de feu ardent et les souffles, ce qui est la seconde mort. Alléluia. Na bandelango, excusez-moi. Hein? Excusez-moi, na bandelango. Mais pour les lâches, les incrédules, les abominables, le métrier, les impudiques, les enchantés, les idolâtres et tout le menteur, leur part sera dans les temps ardents de feu et des souffles, ce qui est la seconde mort. Olingo bongo na motema te, merci. Olingo za na lokuta, problème ezate. Olingo continue kokota, no problème. Olingo za moto ya idolâtrie, no problème. Olingo umela kati na kindumba, no problème. Balobi ete, soki okufi na etawana, tu n'as plus d'autres choses à faire que d'aller dans la seconde mort. Alléluia. Bible lobi ete, le salaire du péché c'est la mort. Mais la vie gratuite de Dieu, c'est la vie éternelle en Jésus-Christ. Yesu aye pour appeler ce bon moi, c'est-à-dire aux anangote. Ce que vous avez dit, pourquoi Yesu a dit na bon moi, vous a débordé na bon moi. Alléluia. Yesu aye pour zo bon moi yo zanangote. Yesu aye pour yo okota okoma candidat ya lola. Yango Yesu alobi bao bandimelinga bazana bon moi ata bakufi. Elingi koloba ete soko lelo yo nazali boso na moto oya kufi, me ayebi Yesu, kolela nange koza ndenge mokote. Parce que na yebi ke mutu wana yekutu akene sika malamu. Ngande mutu nazo souffrir. Yango komona bato mingo ba yebi nzambe, tanga zo kende alobi bolela ngati. Yesu azo kufa yebisa ba mama na Jérusalem, bolela ngate me bomile la bino moko. Parce que bino nde mutu botikali na pasi. Moi je pars na kei kosaela nzambe, donc daza na problème isusu te. Mais bino nde bato botikali na pasi. Bien-aimé, voilà l'occasion que Dieu nous donne. Maintenant, c'est le temps d'être en présence de Dieu, d'accepter l'offre de Dieu. Ndima loboko na nzambe, accepter Dieu te donne la main pour se repentir. Tant on le que visitation à nzambe, nzamba ko visiter po bongo la motema. Exactement o nzamba préparé yo bongo la motema, o longwa na kufa, o kota na bomoi, potango ko kufa, o éviter deuxièmement, o kende dans la vie éternelle. Parce que Jean 1 Jean 5, 1 à 12, le biais était Dieu a donné la vie éternelle.
Mais il n'a pas donné à n'importe qui. Il a mis ça en Jésus. Alléluia. Donc, Yesu aza, lokola poche bomo ya seko eza na kati. Soko lingo zongo foko takati na Yesu. Yesu aza lokola ndako oyo netalaki film moko ya banani ezali ugly dog. Donc bana popi ya mabe. Bana popi baza laid ou baza vilain. Soko vilain to ko loba. Mais parce que la machine moko so ba yoan so côté boy pas machine wana biti kanka tango maboy yoka beauté. Alléluia. Donc Yesu aza machine o tango ye na bomoi okufa na bomoi tango leki wana mbala moko. Et cette vie se trouve en Jésus-Christ. C'est lui qui a la vie, c'est lui qui a Jésus, il a cette vie. Bien-aimé, évitez la seconde mort. Évitez la seconde mort. Qui m'a koufanami balé pour yango ezali irréparable. Qui m'a koufanami balé. En même temps, tozo balikamba kufa, en même temps, tozo pesa conseil na batu. Tango zo la moto ya bongo la motema. Tango zo la moto ya kufikat na Yesu. Kolela ele kola bapakano te. Po el moko nga na mona ondire, so nga na kufa zo la makasi ondire, yo linga ite nga ke mona nzambe, na ko soupçonner. Na ko soupçonner. Nga saleli nzambe mingi. Naza mposa mukolo nzambe abongisa na kufa. Na lobite ke na kufa lelo po mosi na ngai ngati na lobabongo. Mais naza na posa que tango mukolo nge kokoka nakende na savourer vie wana parce que nasaleli nzambe mingi. Bao basaleli nzambe te nde bazobanga kokufa. Ndenge biso na mission toyembaka. Kufezali ekuke na mboka ba Yesu bakobanga kate. Yesu mpenza alingi koyamba na esengo babili na ye. Tozali ko continuer, bien-aimé. Nous allons aller jusqu'à la fin pour comprendre. Pour tango kosisa matea oyo ozala na attitude mususu vis-à-vis na liwa. Même soko moto akufi ayebi nzambe te, ko bomanzoto te parce que ko changer le côté. L'air ya kolela ezali lero muto wana zala bomo lele pana nzambe. Nzambe multiplier ba occasion so nzamba yoki mawa muto wana bongo la mitema. Metanga kufi ato bomi nzoto na yo eko changer nango te. De soko ba bongisi libulu ba tie wana okomi kuna babibo yope kota te sikoyo te. Alléluia. Sikoyo te ezalaki nango kaka ba grimace. Nzamba pambola liloba oyo. Bien-aimé, au milengele, tozonga biso nyonso na prière, tozonga na prière, bien-aimé, comme ça, topusa na liboso na nzambe, bondela nzambe, loba nzambe, loba nzambe, ngai pe naza na posa, ngai pe naza na posa, po ete nabika, ngai pe naza na posa, po ete nabika. Alléluia. Pusana, bien-aimé, pusana, kanga miso na yo. Alléluia. Nzambe nabungisa elikia na ngai te mokonzi. Nabungisa elikia na ngai te po yo ozali nzambe na nguya. Nabungisa elikia na ngai te po yo ozali mokonzi na nkembo. Nabungisa elikia na ngai te mokonzi na bomoi. Nabungisa elikia na ngai te po yo ozali nzambe oyo natalelaka. Bondela nzambe loba mokonzi nabungisa elikia na ngai te. Alléluia. Nabungisa elikia na ngai te po yo ozali mokonzi oyo atonda na nkembo. Merci Yesu nabungisa elikia na ngai te. Singa ngai zinganga na maloba na yo nzambe. Zinganga na maloba na yo bisika nyonso na kobaluka. Nakuta na maloba na yo po ebongisa ngai. Nakota kati na ngolu na yo. Oh Yesu. Pambola ndeko moko nzambe azali kolela. Kanisa ndeko moko azobondela pona mobali na ye abongoli motema te. Sala engolu. Kanisa ndeko moko azali kobondela pona bana na ye bayebi yo te. Sala engolu. Oyo zali nzambe na nguya nyonso. Mokonzi atonda nguya, atonda makasi. Oh Yesu. Iko nanga
Merci mokonzi pona liloba oyo ezwesika na mitema. Merci mokonzi pona liloba oyo esimba mitema na bato. Merci pona liloba oyo mokonzi na bomoi. Ata butu ekoti na bomoi ya bato mosusu. Kasi yo motanisi ya tongo. Toi le soleil levant du matin. Lève-toi dans la vie d'un frère, dans la vie d'une sœur, afin que le jour commence. Amona loboko na yo. Oh, abongola mitema, abongola motema pe ayeba yo. Pambola liloba oyo esika nyonso ekoleka na telefone nyonso. Na ndako nyonso ekokota nzambe ebima te soki esali misala te etiki mbuma te. Na kombo na Yesu oyeleki bakombo nyonso nde tobondeli bongo tolobi. Amen. Merci bien-aimé. Nzamba pambola yo liloba oyo. Tolobi boye. Kabola liloba na baninga mosusu. Bo s'abonner po tozana ba projet po na chaîne na biso. Bo s'abonner ndima o soutenir musala ya Nzambe ozokona na bisika malamu. Ata na muke oyo kondima ke no nga na lingi na soutenaka musala oyo chaque mois na muke ozokona nesika malamu. Alléluia. Kolingaka kokona matembele te lere moko pe kona nzeta manga po okobuka ekosila te. Nzamba pambola yo ezalaki bongo mombo na nkolo sentinelle de la maison de Dieu Pasteur Roger